www.congofrance.com. Kofi aza sa conquérant, moto afrappa konia Michael Jackson en vie. Omoni bato lelo to babangaka Michael Jackson. Oh, ya bimaka lokola Michael Jackson. Ye aza pembe lokola, ye aza pembe lokola. Bangisa yo. Nini ekobangisa ngai? Nga na nga banga mukulu batelemela yo awa po. Ah, bato nde bafingaka nde bakobanga. Fingaka nde lisusu te. Nafinga nani? Nga nafinga te. Nga kofinga, nga nalobaka. Nga nafingaka te. Ekomi koloba. Te, nafinga te. Mwana eza kutu débat te. Nga na nga, moi je suis de Quadra Koraman. Mwana de Quadra, patron ya musique ya mboka oyo, de tout puissant de la musique congolaise. Donc voilà quoi. Congo France. Congo France. Mesdames et messieurs, merci de nous faire encore une fois de plus confiance. Vous qui êtes branchés sur www.congofrance.com et surtout tous les amis qui aiment bien sûr Franck Stemaï Dissouka par rapport à ce que nous sommes en train de faire pour vous faire plaisir, vous qui nous suivez à travers le monde, que ce soit l'Europe, ici aussi, hein, donc l'Afrique aussi est connectée, donc l'Angola et pourquoi pas vraiment à travers le monde, je vous dis comme ça, merci beaucoup, surtout la communauté congolaise, vous qui aimez Franck Stemaï, Bana Château Rouge, Maman Château Rouge, Mère Nangai Malolo, Loris la congolaise, merci beaucoup na ba staff tout ya Château Rouge, merci na pesi bino mbote, na pesi bandeko tout. Komanda na boss na nga monsieur Jodi Dipumba, et puis na Kisi na Junior Bookson Bukasa Ampero, les managers, et puis na moni upanzi na kuna kota Suède, Karine Elambi, la lumière de Stockholm. Merci. Donc je reçois aujourd'hui donc Merveille Rambo. Donc comprenez, lui c'est le porte-parole, le petit privé de Koffi Olomide. Donc il a à dire, il a à vous parler, à vous communiquer, vous chers amis qui nous suivez à travers le monde. Voilà, j'ai fait appel à Merveille Rambo, bien sûr, qui va bien sûr me rejoindre. Salut Merveille. Ouais, salut Franck Stemaï, salut na batutu bazolanda biso. Par-ci par-là na Angola, na Poto, nazomona ba Alem Kula, Alain Point Carré, donc boss ya Africa Shop Exotique, Alain Point Carré azolanda ngai, donc batutu na batutu bazo occasion quoi. Voilà. En tout cas, merci à trop parce que ça fait un bout de temps déjà, moi poto il a là qui moukier parce que Franck Stema azoleka. Donc moi contre-temps, il y a santé et puis moi bah voyage amiki na saki na bas Congo. Je suis de retour, donc monsieur le boss ko sala sonayo. Après bah mission monsieur na mbaki, donc je crois bande bota la biso. Voilà, donc habitude des ongi normal chaque jour bon ba nouvelle ba émission na bino comme ndenge ezalaka. Bonne santé ya Koffi Olomide et puis quartier latin international. Number 1 na musique ya mboko yo, musique ya Afrique aza kitoko. Voilà, selon Merveille, hein. Selon public, selon bato bazolanda, selon monde entier. Koffi aza sa conquérant, moto afrappa konia Michael Jackson en vie. Omoni bato lelo to babangaka Michael Jackson. Oh, ya bimaka lokola Michael Jackson. Ya za pembe lokola, oh, ya za boy, non. Siko Koffi wana na Michael avanda na kiti wana, ya zo rafler 4 kora. A arracher ngo na nuit moko. Michael Jackson azotala ye. Avec 100 000 balles, akweyisa kora lelo kora ekoma compliqué. Donc Koffi Olomide aza kitoko. Biso pe quartier latin na star reine na biso Cindy Leker, ba voix eleki, ba voix ba chanteur na ba chanteuse tout ya Congo. Rien à dire, donc toza kitoko quoi. Voilà. Voilà, Merveille Ram Tobet Massoula 13e apôtre. Et puis il y a moi ba Mususu Koffi Central, toyebi ba bureau nango pe sili, et ça li bien, mais lelo 13e apôtre Koffi a prometaki biso na décembre. Ah, est-ce que tozwa bande ko bazwa opportunité ko zwa en décembre? Eza dégâts papa. Yango ba Koffi Fiette. Biso salaka non, tout d'abord Koffi asalaka album te pona bonne année. Bo bato misusu basala album mpona décembre bonne année. Biso tala makambo na bino ti. Bino bato misusu botanda banani. Musique Congo. Tozoloba musique Congo, bato toza ebele ti. Basalaka mpona bonne année. Siko Koffi Olomide leader, patron, mokonzi na bango, moto alonga ba affaire asalaka mpona bonne année ti. Ye asalaka album na ye po etikala. Donc preuve année, biso soki esili nde kobima, album eza nanu, totikali nanu na quelques chansons. Ba dédicace eza kaka ndeti bato bazokotisa kotisa, ndeti moto lokola Jean-Jacques Malulu. Donc na esili te ba dédicace? Eza esili te. Jean-Jacques Malulu wana azwi nzembo mobimba. Le boss silencieux Jean-Jacques Malulu, Paris tombé, Bela tombé. Donc sans mobimba sombi. Donc vraiment très ma porte eza nango, mais tozotendre nde vers la fin. Soki esili kobima, mais tolancer nde Muchiki Bara. Place bato bazwi ba frappe, donc wana bakumasi. Chibara wana bi censure fala ndela wana no. Wa ma papa na yebisa otalaka na Congo, na Trace Africa number 1, nakangi Congo. Omoni sikoyo koada koloba lisusu te, muchiki bara nde loba. Ah, donc muchiki bara wana nayebi so lelo Congo bato su balingi bakufa, donc oui, bato bazopike bacrise. Taka Alain Point Carré abengi, alobi: "Ah, nga vraiment box ya Africa Shop Exotique awa moyen te." Donc baclient tout bazoréclame kaka muchiki bara, donc Paris, France tombe. Muchiki bara Guatanema, donc muchiki bara Guatanema. On va tobeta masolo ata na apôtre, mais lelo oyo déjà yo moko oza porte parole, eza mosala na yo oza kosala neti osala yango boye na congofrance.com epa boss na biso Josué Didi Dipumba, ye nde moto apesi biso mosala. Alors lelo oyo baporte parole bokóma na mwa bulondo edaya, bulo edaya. Nakomeka mpe koleka na baquestion wana, kotuna kokangama Blanchard Mosaka. Kofi akangisi Blanchard Mosaka. Yo Merveille Rambo, tant que porte parole, collègue no bakangi ye, esalaki yo ndeni? Omoni, naza kuna temps répondre na makambo wana te. Te, mais question nga eza nga quand même mpona honneur na nga na respect ya journaliste, so répondre ça bien. Te, tunanga nini. Omoni, nga naza Merveille Rambo, naza modesi nga. Naza banani? Naza porte parole ya Kofi, ndeko nazoloba ti naza modesi odesi ya par rapport ya ki porte parole ya Kofi. Donc naza plus mpe envoyé na ye. So nga na ye na émission, nalobaka plus makambo ya Kofi. Makambo wana nayebi yango ntina koloba te. Biso tu toyebi ke rancune ezalaka lesu na mboka te, kimia ali. Président Kaniama asalaka mosala na ye. Olobi mabe, mokwetenge omwa ndenge koma, donc osololi fo vungule. Donc yango wana nga na rien à dire. Sobeli nde osepela en quelque sorte. Na osepela mpo na nani, mpo na nini? Mambo wana kumu nayebi te. Kofi Olomide aza patron ya musique ya mboka oyo, aza na temps ya kolanda bango ba bato te, ya na temps osala mosala. Toyebi ke polémique ezala esu na mboka te. Biso tosali nde kaka mochiki bara, bato mosusu mpe bazobimisa. Donc voilà quoi, eza kaka bongo. Donc voilà, biso makambo wana kutu non, je n'ai pas même le temps, moi. Obangisa yo. Nini ekobangisa ngai? Nga banga mokulu batelemela yo awa po. Oyebi, biso toyebi orespecte bato na mboka oyo. Mwa bande l'école toleka wana eza mpo torespectaka bato. Na temps ofinga motu te. En plus Quadra Koraman atindaka nga makambo wana te. Naza éduqué, naya kolobaka makambo mosika. Donc eloko nga na kobanga eloko te, mpo nafingaka nanu te. Ah, bato nde bafingaka nde bakobanga. Fingaka nde lisusu te. Nafinga nani? Nga nafinga te. Nga kofinga, nga nalobaka, nga nafingaka te. Ekomi koloba. Te, nafinga te. Nga eza kutu débat te. Nga na nga, moi je suis de Quadra Koraman, mwana de Quadra, patron ya musique ya mboka oyo, de tout puissant de la musique congolaise. Donc voilà quoi, en plus bien éduqué. Toyaka mpo toloba. Biso toyaka nde topesi message kaka ya Kofi. Olobi makambo ya Kofi Olomide nde naloba muchiki bar eza ya biso. Donc voilà quoi, biso eza na bata bapolémique eza te. Donc laissez les morts enterrer leurs morts. Biso makambo na biso eza kaka nde tobeta musique, Afrique esepela. Très bien. Alors, donc, comprenez que c'est Merveille Rambo, donc l'envoyé de Kofi Olomide. Boyebi que lelo oyo bandeko botala biso, polémique vraiment, na comprendre que polémique est sauté. Hein, MKL Mimi Kass, hein, de l'île Noble. Nabwakaka yo avec beaucoup d'affection mpo yo moko oyebi esika ozali moninga ya Karine Elambi, la lumière de Stockholm. Olobi akokoma lumière ya Europe et puis kala mingi te lumière ya monde. Alors tozo continuer na kotikela mwa temps, nangi tocontinue moke na baquestion parce que bamandeko baotala biso, mwa molili ezokota. Ano ya koloba makambo ya polémique, oyebi la plus belle de Paris, Nicole Lorenzo, autrement appelé Nick Nick, la Cercy de Strasbourg, apekisanga makambo, ayebisanga tolobaka ke motu lokwa lelo Kofi Olomide aza icône na Afrique centrale. Lelo banigérien bazokombattre musique congolaise, c'est suite à la polémique. Eza mpe bino bajournaliste, baquestion mabe. Omoni question posaki nga so nazalaki impoli. Te, mais question mabe te, question normale. Esalaki yo ndenge nini, humainement parlant d'abord? Non, olobi nazobanga, eza d'ailleurs question mabe. Soki nazalaki impoli ndeti bato misusu baa ba mal éduqué. Bato banani? Te, naloba te ndeti bato misusu bazala ba mal éduqué wana. Sikoyo baporte parole te, mpo baporte parole bazalaka instruit na babi. Baporte parole te, bato baza ebele. Baporte parole te, baporte parole ya Congo tu te. Alingaka répondre mabe, comprendre oyo moko oyebi bacharlatan baali na mama musique oyo. Moto mosusu alekaka, afingaka Mopao, afingaka Wera, afingaka bato ebele ebele, akoloba mabe. Sikoyo biso toza instruit, comprendre. Toza instruit, toza bien éduqué, voilà quoi. Donc yango moni bino bajournaliste, faut borendre sincère. Te, mais non, franchement. Oyambi mutu, faut tunaka plus makambo na bango. Makambo na bango, oui, mais non, mais avis eza avis quand même, avis na yo eza mabe. Ngai mambo wana esalanga ni chaud ni froid, comprendre? Okopesaka avis na yo ke nasepelaki nango te parce que ezalaki makambo place ya mabe. Te, ngai nasepela na nini te? Wana polémique te. Omoni, na mokili ko, soki oyibi, faut bakanga yo. Monolo wana ntinda etala, soki ozokisi mutu, faut bakanga yo. Soki ofingi mutu, bakangi yo. Nga na osepela, nasepela na te nini, nasepela na nini, nasepela na te nini? Leta soki osala mosala aske leye moko, Son Excellence, encore une fois, avec tout le respect que je lui dois, il s'appelle notre général Kanyama, apesa déjà mitindo: quand tu passes à la télé, parle de ton leader. Soki odéconne, yo moko oyebi suka vungule. Donc biso, la plus belle des pelles de belle de Bruxelles aexplika biso ke aloba, hein, vraiment vrai chéri, ayebisi nga bi Merveille Rambo, nga nalingaka soki oleki na TV, yo moto ya Jean-Jacques Malulu, hein, nga vraiment la Cercy Nick, la Cercy de Strasbourg, autrement appelé Nicole Lorenzo, Nicole Lorenzo. Donc soki oleki, kofingaka te, pesaka message nde na ye na message. Bientôt bato bakosepela na Kini. Voilà. Ah, bientôt sikoyo bato bazela salle de spectacle. Omoni lelo papa Lwambo atika nini moko? 1 2 3. 1 2 3 mpona bamusicien congolais, eza da fierté. Siko Kofi Olomide take patron ya musique ya Congo, azokonie makambo oyo. Donc asaleli bato Olympia, voilà, wana exercer sa vie. Donc Olympia wana eza blague te. Papa, talaka baingénieur oyo basala Olympia, bango mo baya bapesa plan wana. Donc textuellement Olympia, donc Saint Ross James Park na oshe wana matonge wana, leader alaka moko Quadra Kurama na valorisant. Non, topesaki mina coup de chapeau na Kofi Olomide parce que eloko asali, il faut vraiment coup de chapeau ba Kofi Olomide. Tomonaki mpena construction eza mpena modèle, ça fait du bien. Merci beaucoup à mon sponsor légal, lui je l'appelle bien sûr Noël Okito Black Dedon, hein, moninga bien sûr ya Keno Mukena, et puis nabosani te Sam Lumaji, sans oublier Ser na biso toujours Tanya Westwood et puis Willy Shungu. Kitoko trop venanga King George le cité de Dublin vente ba staff tomoke na suka. Donc mpona soki bato bomona ye, nga bazalaki plus nalobela maambassade de spectacle, bana Poto, bana Afrique centrale, bana Kinshasa, nazolaka bino, bozala kosepela. Olympia na bino ezosila, bokosepela ndeti kaka banik nik la sexy de Strasbourg, autrement appelé Nicole Lorenzo, Massa Solange Kavia la Baronne, Massa Tania Isongo, Massa ya Rita Lusamba Kardash. Donc baza kosepela. Donc bazela salle de spectacle wana eza wana, topesi baartiste, tomoni kimia mopo aza nango sikoyo. Donc wana eza mpona bamusicien congolais nyonso. Enregistrement mpe na kati. Voilà, baartiste tout. Lelo polémique eya lisu na mboka te, toboyi polémique. Tolingi muchiki bara ebeta, ba Jean-Jacques Malulu baza ya kosepela, batutu bastaff ya mikili. Nabosani te mutu na ngai aza kolanda ngai, mais Trésor Chango, Sida Bilele, Igeliziba, tonton Bokelo, nabosani te yaya Ferre Gola, Thierry Gola, papa d'Histoire. Merci beaucoup. Ah. Merci Merveille Rambo. Donc nous sommes vraiment à la fin. Depuis toujours. Napesi batutu mbote. Kimi ezala. Kimi ezala. Biso toza ba respect, to respectaka batu. Kofi aboya polémique na mboka oyo. Topesi kaka nde exercice muchiki bara. Muchiki bara. Merci beaucoup. On apesi mbote na vie na ngai, c'est-à-dire que honorable, hein, donc honorable, donc nabosani te, zela nasolola esali bien, honorable Papi Dambwana na kati ya Belgique. Merci beaucoup bandeko tout batali biso. Blaise Kibonge, merci beaucoup. Napesi mbote na Tertio Mukumi, hein, babikala mingi te na mabele, et puis sans oublier Kai Kayembe, donc famille Mukumi mobimba na Poto, papa Mukumi, bino tout boyebi. Et puis masolo ezaka ndenge eza kotambola bongo. Donc Tertio nazozela, Ange Mukumi nazozela masolo, ba Paterson Mukumi, kitoko trop. Napesi mbote na MKL, yo yebi, hein, sans oublier mon boss MKL, bien sûr Mimi Kass de Lille Noble. Merci à toi donc et ta copine bien sûr Karine Elambi, la lumière de Stockholm. Mon boss, je suis Didi Pumba. Merci beaucoup Junior Boukson Boukassa, je vous salue. Sans oublier Soda Makassi, hein, nabosani te Mouna Cédric artiste. Kitoko, to napesi yo mbote. Et puis d'ici là, portez-vous bien. En tout cas, on va se retrouver encore très prochainement avec un autre numéro. D'ici là, portez-vous bien. Au revoir. Congo France Congofrance.com. Congofrance.com.